Esse
are worthy to be praised. Thank you, Jesus. Let your presence come in this place. Hallelujah. Hallelujah. Tu éclaires mes frontières et tu embellis mes jours. Oh, et tu colores mes nuits. Oh, vaillant guerrier. Oh. Seigneur, c'est devant toi que mon cœur est comblé. À tes pieds, je me ressource. Et te savoir près de moi, c'est un bonheur pour l'éternité. Alléluia. Devant toi, Seigneur, je le vrai bonheur. Tu as tout dont mon cœur a besoin. Et mon visage rayonne de joie. Dans ta présence, j'ai le vrai bonheur. Tu es tout ce dont mon cœur a besoin. Et mon visage rayonne de gloire. Oh, oh, oh. Tu me fais du bien, Seigneur, et rassure mon lendemain. De tout cœur, Seigneur, reçois le fruit de nos lèvres. Oh, devant toi, Seigneur, nos cœurs se transforment en chant d'allégresse. Nos jours sourient, reçois louange de racheter. Ils veulent encore ta présence. Reçois la louange, fruit de nos lèvres, pour t'exprimer notre amour. Je saurais te dire tout ce que tu es. Divine autorité, tu vis par toi-même. Même les cieux des cieux ne peuvent te contenir. Tu es Seigneur de l'univers, assis au ciel, le pied sur terre. Je saurais décrire tout ce que tu es. Divine autorité, tu vis par toi-même. Les pensées des hommes ne peuvent te renverser. Tu es Seigneur, maître de l'univers. Oh, tu es au ciel, ayant le pied sur terre. Me voici devant toi, oh mon Jésus. Je n'ai ni l'or, l'encens, encore moins l'ami. Mais dans ma gibecière, je me suis amené avec de paroles de douceur qui parlent de toi. Car t'aimer, c'est une passion pour mon âme. T'adorer sans devoir. Pour te faire du bien, Seigneur, et montrer combien je t'aime. Oh, avec peu de mots, Seigneur, et soit l'honneur qui t'est dû. Oh, je saurais te dire tout ce que tu es. Tout ce que tu es pour moi. Tu vis par toi-même. Sans laisser goût de l'or.
pour les élus, le racheté de l'agneau. Il les a rachetés à un grand prix. Ils vivent constamment connectés au ciel, sachant qu'ils sont pèlerins sur la terre. Car il doit revenir bientôt, l'échilo d'Israël, Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Je veux demeurer, mais toujours dans ta présence. Jésus, Consterné, face contre terre tes pieds. Jésus, Jésus, La splendeur de ta bonté et vivre le vrai bonheur que tu réserves aux élus. Exprimer la en désir de vivre en toi à jamais. Faut démorer, moi que tu es la surprise. Alléluia. Muito obrigado. Oh, lève-toi, puissant guerrier. Toi qui agis sans le secours des hommes. Toi qui m'as sauvé sans moi. Et comment le feu m'embrasera-t-il? Moi qui par toi je suis une flamme de feu. Et toi, colonne de feu, tu m'environnes et me conduis dans mon parcours. Même dans la fosse au lion, je ne crains rien. Car toi, lion de la tribu de Juda, tu es avec moi. Oh, vainqueur des nations. Tu es le roi des rois, Seigneur. Tu es la source de nos vies qui nous procure la vie. Le vainqueur de nations, oh Jesus, tu as conquis et vaincu nos cœurs. Dans la bataille, tu es l'héros qui nous sauve. Dans nos vies, Jésus, tu es un rempart. Éternel Dieu très haut, éternel tout puissant, j'ai besoin de ta présence. Je veux demeurer, alléluia, près de toi. Lève-toi. Oh, lève-toi, mon roi, vaillant guerrier. Oh, tellement. Oh oui, lève-toi, je veux te voir, mon Jésus. Lève-toi, je veux te voir. Oh, lève-toi, je veux te voir, Seigneur. Je veux te voir. Pendant que mes oppresseurs, mes ennemis creusent ma tombe. Je veux te voir. Seigneur, les jours sont mauvais, le diable, les démons et le monde me réclament. Oh oui, lève-toi. Oh, mon âme a besoin de toi. Jésus, moi je veux te voir. Dans ma famille, je veux te voir. Dans ma vie, je veux te voir. Oh, yeah. Oh, mon âme a besoin de toi. Seigneur, ne dis rien. Téléma kaka, téléma. Dans mon aïe. Na bonde
mokolo na ngai Goliath ya kweya Yesu kota likambo na ngai naluki solution na suite Yawe yaka kita telema zala na ngambo na ngai Olakaki ngai litumba na ngai ekozala ya yo elongane ya ngai Yaya telema bambonga bomo nyonso efandaki Papa okiposa ya mitema Yesu mimonisa Atelemi, oh, Mokonzi atelemi, Yesu atelemi, atelemi, Yesu telema, nabondeli yo telema, s'il te plaît, yo telema, o telemaka moto ya suka, o telemaka tango nalembi. Oh consolateur divin, fais de nous ce que tu veux. N'est-ce pas qu'entre tes mains que le maître nous a laissé? Nos vies ont besoin de toi. Donne-nous ta portion, remplis-nous de ton onction, car nous sommes en position, attendant ta réaction. Hey, hey, molimo na Nzambe. Oh yeah, molimo na papa. Yaka moninga malamu totambole longo Kota kati nanga, kamba banzela nanga. Silisa posa masumu longola mposa ya nzoto Simba moto na ngai pesanga lolengo lingi Po soki yosimbi moto abongwani solo Silisanga botau latisanga bozambe Molimo sala na meme yano na bosenga na Nzambe Pokaka yonde oyebi nini papa lingi Fongolanga miso beka ekweya Kata minyololo bakanga mina ababeli babika Ce que tu es, afin qu'à notre tour nous les donnons aux autres. Hey, hey, molimo na Nzambe. Oh, molimo na nguya. Yekoli sango ne bakateza la bwanya na ngai. Pona banga Nzambe nazana posa na yo. Tondisanga na mbuma pe makaba molimo.
nakosalela nzambe naza na posa na yo. Molimo ya makasi ya bwanya mpe bolingo, ntango nalelaka yo nde mobondisi mosungi malamu. Fongolanga miso peka ekweya, monisanga makambo na yo ya bonzambe. Molimo kita na yo ponga na bila bonzambe na yo naumela penga na kota. Kuna toko yemba elongo na basantu na rendez-vous ya Lola. Na présence na papa moninga kozanga te. Yesu ngai suka se na mona yo, nafanda na makolo na yo nayemba loyembo elongo na Dawidi, Moïse na Eli. lolenge moko esa amonaki likolo kofongwama mpe mokonzi afandi na ngbende na ye ya bokonzi. Yesu basola likolo kitisela biso nkembo na yo, libula mpe moko yaelaka mpo na basantu. Haleluya. Tango bato batunaka ngai wapi nzambe na yo, nayenolaka na lolendo Yesu oza na bomoi. Ata liboso na ngai molili mibale ngambo na ngambo, nayebi yo kosala nzela mpo namona pole. O bato bamonaka te omonaka yango, yango motema na ngai etatoli Yesu ozali nzambe. Yo lipata etambisaka bomoi na ngai, na butu yo wana yo bongwani likonzi ya moto. Otelemaka moto ya suka na bitumba na ngai, olobinga na zinga maboko na zelelonga. Nzambe na ngai likolo likolo Yesu tobika yawe na kombo na ye. Bakestion baprobleme nanga ezuwaki yano totatula ekolo Yesu nzambe nanga.
ata nano namona yo te ya Yesu na ngai nayebi naza na makoki ya kosimba yo po liloba na yo ya bomoi epesa ngai nzela ya komona mpe kosimba yo nakondima na ngai batela motema na ngai papa bilembo ekoki etikali moke ozonga toyembozana oyo bato basalaka te Yesu osalaka yango yango natatoli na loyembo yo nde ozali Nzambe mokonzi na nga fongola likolo bakangami Yesu mituna nanga Yesu abinano totatola nabondeli yo mokonzi nanga komona pe esengo fulano ya nkembo Yesu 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 yonde yano ya Nzambe na mituna bato Yesu yo loboko mobali ya tata opesaka elonga elika ya bomo ya basantu efandi na yo mapota ya motema na ngai oyebi yango osimbi biyano ya mituna elekelanga elisata mosika touti ngai na yo nabongi mipepe bisobe olongisanga tokoma lelo Yesu lingi otangai wape mokonzi nanga yaya Yesu onini yango welelelele elombe telema nguluma osina Yuda Yesu papa yaka Yesu nangai elombe telema musabanguna nangai atisangelonga nayo Yesu Yesu mokonzi yaka mama yaka telema na kembo nayo Yesu mokonzi nangai elombe nanga telema Yesu nguluma koleta kweya lelo tomona monene nayo aleluya elombe telema pardon telema Yesu telema tomona loboko nayo je t'en prie telema s'il te plaît telema salelanga Yesu na ngai ngolu na yo mitune tondinga motema ebele wapi biyano salelanga Yesu na ngai ngolu na yo mitune tondinga motema wapi biyano yolakanga kembo shekina na yo etikalisi ya maloba na misala nazomona te Yesu na ngai nkolo kita mokonzi ezali na posa na yo Yawe nkolo kita Yawe akoza na posa na yo nkolo Yesu nkolo kita Yawe nabona yo avenir ekomi osala somo ezobangisa
mebitenga wayo yaya na ngai nasuka wapyo ya Yesu motema pasi soto neti lâché malgré bongo je suis toujours confiant kita yawe kita nkolo kita mokozi tozali na posa na yo yawe tolo papa bana baleli peninyo yawe yanula posa mitema ya bana na yo papa ozali nde nzambe nzambe na abrahama nzambe na isaka o ya yakobo lelo nzambe na ngai papa yoka mongongo na ngai yanola ngai lelo yesu mosantu nazolela kozingela ngai maboko te na kosenga na ngai soki motema moto eleli mongongo eyokani te oyokaka kutu na libumu ya mbisi na molili makasi na se na mai oyokaki losambo ya jonase yesue poni oyoka ya ngai te apasi kozanga nanga papa kolela na ngai yesu ebongo losambo nanga ngawa yo nanyokwami mingi yesu pardon pour la famille basusi na ngai kolela nanga mokonzi na nga telema na yo tembe ya banguna ekwea na maye yesu mokonzi na nga telema na yo silisa mpasi na nga namona mpe esengo bapasi kozanga na nga o yesu kolela na nga ebandaki nga kobundela yaya nangomba bajene baretraite losambo ntongo pokwa ai mokonzi kolela na nga oye yesu eloyembwa shekina ya yesu mokonzi na nga telema na yo yesu maladi elembisi nzoto belema yaya yesu ntango ekoki tolingi tomona yo telema tobikabika mwana mboka ya Kongo yawe telema na yo telema mokonzi yesu belema yaya yesu belema mokonzi telema banguna bayoka sonye bendele na ngai ya elonga yesu na nga soki mokonzi atelemi nani aloba soki mokonzi atelemi nani aloba bendele na ngai ya elonga yesu na nga soki mokonzi atelemi nani aloba soki mokonzi atelemi nani aloba mokonzi telema banguna bayoka sonye bendele na ngai ya elonga yesu na nga soki mokonzi atelemi nani aloba
atelemi nani aloba soki mokonzi atelemi